Un jour nazalaka, nautaki bainvité nga quelque part, nazalaki na fête moko ya Bamalien. Ti ndenge nabima na ndako ya Malien wana, tikala koyoka ata musique congolais mo na kati yanga te, kaka Fally. Nga na mboka oyo, nga abina lelelelele te. Na France mobimba, bato baolanda biso, na Europe mobimba, nga abina lelelele te. Lelele ebeta même na bandako ya bapasteur, ozo comprendre? Toye Zénith de Paris, nde ezalaki fo mona nga na hotel, fo futa 50, fo moto amonaki mbango. Nazali na chambre na 4e étage. Charlie Solo plutôt. Te, abeta nini? Abeta pa Ferre Gola, abeta ba générique ebele. Tangelanga générique moko ya Ferre Solo oyo oyebi ya moto otanga wana. Oyebi, ngai na Yolo nanokota so, ngai na Yolo, bana Yolo bakandela nga, bana Yolo, parce que bamwana ndeti ngai nazo appuyer brigade Diego, nazoboma Diego. Ok, Diego, combien de fois nabenge Diego, yaka na ndako to travail? Diego ayaka ndako te. Kaya Fally Ipupa, mpo nazwi bamessage ebele, bato mosusu oyoki mbango oza kolabo, oza boye, yo ya mwana Wenge, okoki kotrahir Wenge te, boye boye. Maintenant nayebisi yo, soki oza mwana Wenge ya solosolo, fo ya koloba bainformation ya lokuta trop na banzela. Tomonanga, tomona bakojak bela bavu ekenda, tomona bacafé Rome bavu ekenda, tomona ngo, tomona bakoja bela. Frère David, napesi ye mbote kota azali, akoma na ye frère lelo. Donc santé kitoko, famille, donc makambo tu kitoko, tomona makambo. Guitariste okoleka na baémission te, baya komona mono ozofinga bato boye. Faut travailler d'abord, ozo comprendre? Moni babiso toza bato, oui, nakovanda na fauteuil jaune, navandi mpo naza na CV. Kimotema mabe, tolingani te. Biso na biso tolingani te, ozo comprendre? Biso na biso tolingani te. Musicien oyo oyi, force ya musique eza kosangana. Lelo botali le roi de la forêt, botali Wenge en ensemble, tala ntango basanganaki, bomoni ndenge epesaki. Eki yungulwe, bazoyungola mama, naza na église moko epa napesa, esala mpe succès. Fally Ipupa azosala mosala na ye bien, mpo bato mosusu nazoyoka o yo soki Fally azofala opesa. Ah, papa, déjà ngai navandaka awa, naobeta basingle na ngai, ngai mona babimisa bambongo, ngai mona osala boye. Sikoy oyebisa ngai nana kopesa ngai mbongo mpona nakota na baje wana? Non, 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 non. Donc soki nazotya ye, tomona bakoja bela daye, tokoti, bakoti ye na morgue, papa moto abouge pu babimisi ye na morgue. Oh, nayebi te likambo wana, se boyebi yango te. Makambo tomona na Wenge. Donc pour te dire que makambo eza ba oui. Kojak wa musicien akufaki? Oh papa, babimisi ye vraiment na akoti ye na morgue. Ouais, après abimi parce que Nzambe alingaki te, ezalaki moment, ezalaki ngonga na ye te. Kimbangu solo aningizaka, ningizaka solo, mema biso na prangada prangada, tu vois la sambe ekangi hey. Wana ngai maladi nabela, babetanga ma flash, mais ekɔtaki te. Flèche naya, ntango nazongi répétition, baoluka introduction nini oyo le roi de la forêt asala nini, akotela na Zénith de Paris. Ntango ozosala nzembo, kopense kaka teke bapapa mbima moto babina na boîte te. Bapapa misusu babimaka te, basukaka na ndako. Miziki, musicien akoliaka na matolo kaka te, oza comprendre? Eloko bacongolais tocomprendra te, musicien akoliaka na matolo te, c'est la honte. Parce que na moment oyo moto azoreprésente biso bamusicien congolais libanda ya mboka. Oza sérieux na mambo? Ben, naza sérieux na mambo nazoloba. Oyebi ke bana Wenge baotala. Te, arrangement nzembo, tu vois, moto asali nzembo tout, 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 tout. On peut dire que Ferre Gola aza grand frère na biso, aza yaya na biso, batikela biso libele. Les problèmes différents ekozala pembeni. Ngai nakopesa, eza likambo ya refrain. Fally ntango asalaka musique, azobule deya refrain nano, oza comprendre? Abule deya refrain, abiki refrain omwa moke, akoyemba yango, mokolo mpe akoyemba yango. Après ce refrain esili, asali premier couplet, deuxième couplet. Nzembo esili. Masolo la vérité. Tapis rouge de retour en force de vendredi à dimanche. Dimanche avec les anciens des quartiers latins, une seule adresse pour s'amuser à Paris. 6 boulevard Gallieni, 12 230 à Gennevilliers. Pour vos événements, anniversaires, fêtes, contactez-nous au plus 33 7 69 01 28 85. Venez nombreux, vous ne serez pas déçus. Sécurité na bino, eza bien assuré. Tapis rouge, confort. Tapis rouge, kilelo. Soki olingi omona ba parisien, ba parisienne, grand libulu, tapis rouge. Freddy Poutou, Pelisa Mwinda. Uye nayebisaki bino na kati ya Paris na Aubervilliers awa mobimba mbisi esalamaka kaka na Galaxy Mambo. Ata ukei sukasuka ozonga na Galaxy Mambo. Petit histoire ya mbisi na kati ya Putu awa se na Galaxy Mambo. Papa, mama, olingi olia mbisi ya monene oyo, kima mbangu na 137 rue André Karma na 93 300 na Aubervilliers, oza mobimba. Ah, restaurant Galaxy Mambo, awa na mikili ya Poto, kolia poisson frais nde secret na bino. Eh, tala poisson, tala, tala, tala nde babimisi yango, tala nde banyengeli yango matungulu. Kitoko yo wapi? Ekei! Saveur, savonnier, savinier. Ah, biso na osisa ngo nga moko. Faut nabenga bato misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bonjour fidèles internautes, soyez les bienvenus dans votre émission, émission oyo toyelaka bino vérité en face comme d'habitude, sur la vérité, les émissions oyo toyelaka bino vérité en face, tabe invité na biso. Merci na ndenge bozo motiver biso, bozo conseiller biso, bozo motiver biso, bozo reprocher biso, bozo partager et puis merci aussi na bandeko ba s'abonner na chaîne YouTube na biso sur la vérité. Eza moko ya ba force oyo tosengaka na bino. S'il vous plaît, tosengi na bandeko oyo nanu ba s'abonner te. Bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo s'abonner na chaîne YouTube na biso sur la vérité. Eza moko ya ba chaîne YouTube oyo elaka bino vérité en face comme d'habitude. Lelo toza na réel plaisir toyamba grand soliste ya mboka na biso, parmi les grands solistes na kombo ya Kimbangu Solo. Lelo tona Kimbangu Solo, tomi ko décortiquer, tomi ko sala analyse, tomi ko solo ba réalité, tomi ko solo makambo tout etali musique congolaise selon Kimbangu zo évoluer nini, et puis to toza na nouveau type ya Kimbangu oyo eza na kombo ya Joyeux anniversaire maman. Eza suka na type oyo bientôt là et ozala ba plateforme nyonso, eza déjà na audio na ba plateforme nyonso, mais na vidéo bientôt là ekozala na ba plateforme nyonso ya YouTube, ba plateforme nyonso oyo bokosomba yango en vidéo. Donc merci bandeko to kotalaka biso, bandeko to balingaka musique congolaise, bokende na page Facebook ya Kimbangu, na Facebook bokomi Kimbangu Solo, bos'abonner, bokende na YouTube na ye, bos'abonner mpo na nzembo kitoko oyo ayembeli bamama. Toza na Kimbangu Solo qui je dis bonjour, bonsoir Kimbangu. Ouais, bonjour Migenima et bonjour na bato nyonso baolanda biso et bonsoir peut-être écoute bato mosusu na soir. Donc santé kitoko, Mige. Santé pepele, mokala mosala ndenge? Ouais. Kala nazalaki toujours na batravail, oyebi nga azala se namonani, ça veut dire que seke mosala esili. Donc ntango nao travaille, nalingaka kobima trop te. Là sikoyo nde bolo esili, yango moni na ye na répondre na invitation na yo. Voilà. Tosolola joyeux anniversaire maman. Pourquoi joyeux anniversaire maman? Joyeux anniversaire maman eza déjà nzembo moko na dédié nga ma mère d'abord et napesi yango na bamama tout. Eza kaka mama na nga te, parce que basi, on peut dire basi, tous les mamans, parce que mwasi ata aza na 30 ans, 40 ans, ebele mpe baza na bana, omona aza na 20 ans mais abota. Donc ça veut dire que en général na dédié yango na bamama tout. Eza nzembo oyo naspiraki yango, namoni ke bamama bango nde moto banyokamaka mpona biso. Biso naso bapapa ta ndeti ngai na miniti oyo na loin, mare atiki na balifanto, donc ye moto azolandela bango. Donc ça veut dire que nalingaki na honorer bamama parce que banyokamaka mpona biso, bango babimisaka biso na mokili oyo, balesaka biso, bazwaka barisque na bango mpona biso. Yango nabe pourquoi pas toyembela kaka bolingo, bolingo, ba je t'aime, banini, tout, tout, tout. Pourquoi pas toyembela bamama? Yango moni nzembo oyo na début yanga bamama tout. Mpo na yo, mama azoreprésente nini mpo na Mama aza symbole moko boye oyo na mokili oyo aza très cher. Donc mama aza moto akosakana na ye te. Mama aza moto oyo faut tohonoraka bango à chaque fois, tous les jours. Yango nde nalingaka te na bato oyo basalaka violence faite à la femme. Donc mama azo, mpo na nga mama aza likolo, aza likolo. Ebele oyo bafinga bamama, basala ba n'importe quoi, bamama lelo vie na bango ezotambola bien te. Donc na mokili bamama baza banzambe ase aussi, on peut dire. Donc nde torespectaka Nzambe, il faut torespectaka mpe bamama mpo bango moto batiaka biso na monde oyo. Voilà. Voilà, maman, ekobima quand précisément? Ouais, pour maman. Vidéo ekobima parce que tu as ba son nango déjà Ouais, na vidéo ezobima vendredi oyo, vendredi le 2 décembre oyo, donc à 18h. Ekobima na YouTube na ngai Kimbangu Solo, na page officielle Kimbangu Solo, Instagram Kimbangu The King, TikTok Kimbangu Solo. Donc vendredi oyo le 2 décembre ekozala déjà na YouTube na nga et samedi à le 3 ba mona déjà na ba télé par-ci par-là, ba chaîne tout ya Kinshasa et niveau international ekozala déjà. Oyembi yango na nani? Nayembi yango nga moko. Banani ba participer na kati ya nzembo? Normalement, j'ai travaillé avec Claudio. Claudio aza arrangeur, ingénieur de son. On a travaillé avec Claudio, ye moto asali ba instrument, tout, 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 ba arrangement, mixage. Claudio na pesi ye mbote kota azali. Donc ye vraiment moto asungi ngai kote wana. Et na image, na travaillé na label Air Production. Bavandaka na Lille, Pedro, na pesi pe mbote. Bango na travaillé na bango. Voilà. Voilà. Promotion doit assurer biso na kin, doit assurer biso promotion na poto. Nire moi négligence c'est ça côté promotion. Tu sais que tout la vérité, ba musicien mingi ya poto. Moi négligence c'est ça côté promotion. Bon ça ça bien, bon c'est belé, bon ça ça bien. Yo déjà na féliciter parce que ba biloko ne ratera moi passe. Ba biloko no so beti o senti ba ba sala ba vidéo, ils ont répondre. Ba single na yo. Et répondre mais par rapport à ba master mususu. On dirait besoin na promotion ba musicien poto, ezaka bino moi passe pour na kofuta promotion. Bon mona neti mbongo lo bofuta promotion, bofutela yango na nayeba te sans sa promotion pas na neti yo artiste lobela ko nini. Kosala promotion ya musala oyo ozolaki parfois 3 mois pour sala yango. Ofutela yango studio, ofutela yango réalisateur pour na clip. Mais soki bokomi kaka na casquette ya promotion, bomi mona on dirait, ah, nga nayaki mbango. Ah, ba page wana bakotianga bango moko. Ah, migi wana kolobela nga ye moko. No, Omoni mais nga l'essence ya promotion, bo, Ouais. Omoni bozala ngai na te, ba mise ebele en Ouais. fait. Omoni ngai mige kota promotion nasalaka GT. Nga bato to bazolanda nga, même bato ba page baolanda nga. Ba ndombolino leader bayebi. Nga azalaka soki nakomi prêt na contacter moto to. Ozomona nabengaka bato tout oyo yebi ke oyo akosala promotion, oyo akosala promotion. Se tobi tozonga na Kinshasa, tozwi ba enregistrer tout. Nakotanga ba kombo te po baza ebele na Kin, balobaki na Kimbangu afutaka promotion. Nga nafutaka. Omoni air moko ezalaka nde okofuta ntango moko oza sur place te. Omona bato mosusu babeta clip na ndenge moko ba genre. Ndeti cette fois-ci, nazwi vraiment ba équipe ya makasi na tie na Kin, bato bandolandela bina suivi ya promotion na ba télé, même si je suis en Europe, nayebi ke kala te naozala na Kinshasa, mais en attendant que je suis là, donc nayebi ke bato na Kin baolandela promotion et naza na système ya ko créer groupe WhatsApp. Donc ça veut dire que bato oyo to baosala promotion na Kin, ntango olekisi nzembo, faut tinda capture d'écran na groupe wana promo Kimbangu. Tu vois? Donc nga pena koto ya promotion, nasalaka vraiment aventure te. Déjà ntango tozozwa tofuti ba clip, osali ba studio, oza eza kobebisa mbongo. Alors ntango sikoyo déjà clip esili, Faut olingi osala mosala malamu oyo osali, olakisa mpe na miso ya bato. Donc ça veut dire qu'il faut osala promotion. Voilà, vraiment ngai nasalaka promotion déjà. Nde naza na fauteuil jaune awa, eza déjà promo. Elle est promo, c'est ça. Tout à l'heure bakozwa, bakolakisa bango teaser ya clip, bango bakomona yango. Donc nga mpena kota promotion, nasalaka promotion, bato Mais bayebi. Parce que nalobi bongo, bona bandeko ebele na poto abimisi musique ne maleki na TV te mpo alobela yango ye moko, mpo alobela musique abeti, akoki oleka na TV te, azomona akobanda na TV ndenge nini. Bon, nayebi te, bato ebele bacomprendre sasa promotion te. Wana ezali mpona kobeta mwa clé na bamusicien ebele. Osalaka mosala no bien parfois, mais ozomona okoleka na TV te, émission koya te, bapage ofuti te. Sikoyo wana mposa musique yango osalaki wana, mposaka yo na bana boyoka yango bien. Na comprendre te, musicien mingi ya poto ezalaka mwa mpasi mpo pena ya kosala promotion eloko ya asalaki, art ya asalaki. Te, omoni eloko na répondre na question, omoni baartiste mosusu bamonaka nde bayebani déjà, ayebi ke nga kuna naza na moto akombo si nasala eloko, bato bazwa, bato baotya. Ok, non, bagrand prêtre Rihanna kutu bazalaka ngo, naza na États-Unis kuna, bimisi plan, me bafuti mbongo na France apo bongo na bango elekaka. Ezalaka bongo. Okozala na kombo ndenge nini, oyebani nde, mais soki osala eloko, promotion eza te, eza te. Po oza na kombo, moto akopartage eloko na yo. Loka moto apartage mpo asala plaisir, akopartage une fois, deux fois, mais ntango opesi promotion, moto akozwa vraiment, alandeli promotion no pendant ntango deux yo mois, moko 3 oyo mois. Obeti sete wana, bato bafanatique mosusu baza au courant te kobimisa eloko oyo. Obeti sete, olobi kina obimisa eloko boye, nabimisi eloko boye, bokende botala eloko boye ebimi mwa te, otie bato na Yango nalobi émission eza très, très nécessaire, tu vois. C'est pourtant nayebi soki clip ezobima dans 3 jours awa, ngai nayembi bango na fauteuil jaune mpona koinforme bato. Bato mosusu oyo peut-être baza abonné na page na nga te, à travers à cette émission bakozwa message. Donc nzembo eza na plateforme, joyeux anniversaire, tape kaka Kimbangu The King joyeux anniversaire, eza na plateforme tout. Donc ça veut dire que le 2 décembre clip ezobima. Donc bato bayebaki te, bobeta Kimbangu solo na page na nga, bokozwa baactivité tout, tu vois. Donc ça veut dire que na ye kopesa message. Alors baartiste oyo bazalaka bimisi eloko, akoma okima bajournaliste, yango moni makambo na bango esukaka kaka, esuki kaka na Eleki nango mpe kaka YouTube, vite eleki fait. nango kaka. On dirait obimisa ye. Mais azoyeba te kabebisi mbongo. Ntango obebisi daa mbongo, folinga mpe ozongisa, c'est comme ça. Faut ya na visibilité. Faut ya na visibilité. Mosu omona mpe concert. Ouais, omoni meke Omona nga mpe na naloba concert ya monene omoni na nga boleka TV. Omoni nga, peut-être bato mosusu balaba nanga Kimbangu, omoni nga naza le seul guitariste, hein, soliste oyo babenga biso bato ya nsima. Natika na poto depuis 2011 ti lelo toza na 2022. Eyebi makambo nini nasalaka mpo naza na actualité toujours? Osala wana. Oyeba te. Ah, bato babulaka babulaka. Mais papa, tosalaka banuit blanche, papa. Ah, ouais. Tolalaka te. Donc ça veut dire que de 2022, combien de guitaristes balonga maison mère, baya mpe na France ah, okutanaka mpe na bango na banzela tout, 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 tout. Mais est ce que na actualité baza te? Pour te dire que baeffort nga nasalaka, bato mosusu bacomprendre yango te. Bato mosusu bacomprendre yango te. Donc faut comprendre yango, faut kota na tchabo comprendre pourquoi de 2011 à 2022 bato balobelaka Oza toujours na Kimbangu. temps et puis Naza oza na toujours na place temps. obetaka, oza na Voilà. référence, osala basingele ezosimba. Tu vois, donc pour te dire que musique eza passion na ngai, eza mosala oyo ngai na pona. Bato mosusu bapoto eza cimetière bamusicien, poto eza cimetière bamusicien na baartiste oyo bacroisa les bras, avanda boye, atalaka kaka boye. Ozo comprendre? So ovandi, moto atala te, ya lokola joueur jogo, ntango obetaka balle, faut osalaka toujours entraînement. Ozomona yango bakomaki mbangu boye boye, malgré naosala banzembo, mais na guitare naza toujours, parce que toza na place oyo tose retrouvaka, tokobenga te pa le boss Jonga Okule Okula, tozalaka wana, babiloko ya Wenge nazobeta toujours. Yango moto esalaka force na ngai nabosana babiloko wana tu te, tu vois, c'est ça. C'est ça. Tozela joyeux anniversaire, clip nango. Ouais. Joyeux anniversaire mama oyo dédié na bamama. Oui. Eza mpe kaka na kati ya album na biso na olobaka. Eza na kati album ya Oye Tolie. Échanger. Oui, changer, parce que Oye Tolie, parce que eza na kati Changer album kombo album album. eza 10 titres. Eloko nini déjà changer kombo album po oyo tosolaka ezalaka kombo te? Oyebi ntango tosalaki, ntango le roi de la forêt asalaka alerte générale, liboso ezalaka miracle. Apaki kochange yango alerte générale. Donc ça veut dire kasantaki eloko moko boye, papa yango akobimisa idéologie alerte. Donc nga mpe ntango naza mpe moto nalali, esprit changé, na senti mwa makambo moko boye na ccc, yango nayebi sikoyo ke oye tolie yo. Oye tolie yo. Oye tolie tolie yo. Ezokende ti slogan ya grand frère no te, sele yo oye toye. Ah bon, abimisa disque. Bon te, eza slogan moko bon, nayebi te so akomisa yango album bien, osika yango kaka bongo. Ah, ouais. Oye toye. Ah non, aza pena au courant te. Ah, yo osali. Oye tolie, oye tolie yo. Donc oye na mokuse, oye tolie. Mais wana ozobengana bato pembeni no te? Non. Parfois. Kolia na sens nini? Yo kasi kolia. Kolia eza basansi ebele te. Donc ça veut dire que ntango okosala eloko, bato bakombataka biso tout le temps. Okosala eloko, bakadi ya baya, bato mosusu baosala bacampagne ya mabe, tu vois. Donc ça veut dire que ntango oye na esprit moko ya bien te, oye tolie. Kolie eza na sens que ça veut dire que tolie, ça veut dire totia mopanzi, en fait, on peut dire ça. Donc na sens wana quoi. Oui, tolie. Parce que eza premier album na ngai. Eza premier album. Donc ça veut dire que parce que naza na batake ebele. Eza bato mosusu Kimbangu wana alakisaka boye, alakisaka boye. Yango abi, donc ça veut dire que bato tout oyo baya na contre boule. Oye tolie. Donc ça veut dire oye tolie. Donc ça veut dire oye, ça veut dire que totie mopanzi, donc tout le monde ata nzela te. Voilà. Voilà. Kimbangu, musique générale, musique congolaise. Ezo évoluer ndeni pona yo? Musique générale, musique na biso, mboka na biso. Yo oza musicien. Nde papa Wemba aloba bino nde ba musicien. Parce que bino nde bosalaka musique na nsima. Mpona yo eteke musicien, musique congolaise ezo évoluer ndeni selon yo, point de vue na? Normalement toza na mwa boîte eza nini, parce que c'est totie na 2 ans passé, un an passé, on peut dire par là, bato babayeke musique tokiti, tolali, do banigérien baye, tu vois, baye kozala nde place ya bacongo, parce que Afrique bato oyebi ya bameilleur bacongolais, bato tu bakopiaka biso. Tomona baivoirien, bacameroun, bango tu basinspiraka na Congo. Alors biso moko bacréateur tozalaki na mwa baisse, mais oyo ezosala mpasi na moment oyo tomona na Congo, toza na motu moko nanu kaka oyo aza oya liboso ya baartiste tout, on peut dire. Parce que bato ya bongo toza na besoin na bango, to bazala ata ba 7 8, tu vois. Moni badavid babundaka, David azobunda koto otala Wizkid, koto otala batechno. Parce que na Congo toza na bato ebele oyo bazobunda bongo nanu te. Eloko nini esala tozala na batete te nde otangi badavid? Eloko osanga tozala na bagrande tête oyo baobunda na musique, mpo na musique. Eza déjà kimotema mabe, tolingani te. Bino na bino ba musicien. Biso na biso tolingani te. Ozo comprendre? Biso na biso tolingani te. Musicien oyo oyi, force ya musique eza kosangana. Lelo botali le roi de la forêt, botali Wenge en ensemble, tala ntango basanganaki, bomoni ndenge epesaki, batie stade de Martyr plein, bazalaki na actualité. So okoti vraiment na réseau, ozomonaki Wenge 4 x 4. Pourquoi esala? Pourquoi force ene epesamaki? Eyebi pourquoi? Pourquoi? Parce que bagrand basangani. Alors lelo eloko ezoboma biso bajeune, surtout biso tokolobela biso oyo daya, amona saka aza boye, amona nga fandaki eyemba na etele ekosopanga mpona yemba na etele oyo ekosopanga, sikoyo esala nini? Ezongisa biso nsima. Ok, force ya bafeaturing ekosala biso, eyomatisa biso, c'est comme ça. Donc polémique ezo arranger musique na biso te? Ezo arranger yango te. Totikela bafani babundana entre bango, mais biso il faut toyeba nini tokosala. Faut tolingana, tozala na bolingo ya solo. Tolingani te, tozocubana trop bakuto na do, tu vois, c'est ça. Yo arrive ape musicien moko akipe na ndako ya nganga po abotola moninga voix. Ome ezalaka papa, tomona yango déjà. Nga mona mona yango, nakutana nango combien de fois, tomona ezalaka papa. Tovandi na maison, mais bahistoire en fait, makambo wana aleka na lobango déjà trop na banzela. Tomona tomona bakojak bela bavu ekenda, tomona bacafé Rome bavu ekenda, tomona yango, tomona bakoja bela. Frère David, napesi ye mbote kota azali, akoma na ye frère lelo. Donc santé kitoko, famille, donc makambo tu kitoko. Tomona makambo, tomona bakoja bela daye, tokoti, bakoti ye na morgue, papa moto abouge pou babimisi ye na morgue. Oh. Nayebi te likambo wana se boyebi yango te. Makambo tomona na Wenge. Donc pour te dire que makambo eza bah oui. Kojak wa musicien akufaki? Oh papa, babimisi ye vraiment na nini, bakoti ye na morgue. Ouais, après abimi parce que Nzambe alingaki te, ezalaki moment, ezalaki ngonga na ye te. Peut-être Nzambe alingaki parce que ayebi ke moto un jour akosalela ngai, donc moto akoleke mbeka te. Yango lelo Kojak aza na bomoi. Wana esalama na Kini bina? Wana esalama na Kini, to wana maison mère. Donc makambo wana ezali, omona chanteur mo boye okoki kota noka na ndaka nganga mpo ocombattre oyo toyebi ti. Omona moninga abeta na concert quelque part, omona moto mosusu mpe abime 4 esopa mai ebembe na porte, asopi bena na entrée ya salle mpo kaka moninga nasala piaka. Bato baloba makambo wana te, toyebi makambo wana, tomona yango. So course nini oyo bino bamusicien bowelaka? Eza course nini? En fait, gloire asala aéchoué mpo bato baseka? Non, en fait na Congo motu na moto alingi azala nde ye moko, on peut dire. Donc moto alingi te bazala 3 4, alingi balobelaka ye moko, donc baninga te. Eloko ezoboma nde yango wana. Donc alingi kaka azala ye moko, donc ntango aza ye moko, donc azala kaka roi, arégner te. Est ce que na miziki mpe eza na eloko oyo babengi malédiction? Parfois neti yo boye, po toyeba yo, po toyamba boye, c'est grâce à Bill Clinton. Automatiquement tout otiango neti na bafamille, neti nga boye, so na manqué papa na nga respect na maudit. Est ce que bino mpe na musique existaka mpe ke nde oza wana, soki omanqué Bill, omanqué Wera, musicalement parlant oza maudit, okosala peut-être sikisa malonga te, okende mosika te? Bah oui, normalement oui. Bah oui, mais nyonso kaka c'est Dieu qui décide. Ata papa abota, osala alakeli yo mabe, soki osalaki ye mabe te, ye moto abandaki yo, alakeli yo mabe, ozwa yo te. Mais moto alakisi yo nzela, moto apesi yo lumière, bafingaka ye te. Moto avandi yo na ndako na ye, alesi yo, olamuka na ntongo, oliaka, alatisaka yo, apesaka mpe argent de poche, tout. Yo ki libanda, okoki koignore ye, donc eza malédiction automatique. Donc ntango yoki omona makambo nde ezotambola, ah, koma makambo na ngai etambola te, faut ozongisa rétroviseur nsima, banzela natambola, naleka nde nini, eza nde ya mona musique. Donc moto abimisa, moto asala yo, eya neti ngai navandi na plateau, benanda ofinga Wera boye, Wera boye, mais non, mais analyse eza kofinga te. Okopesa peut-être analyse, ah, ndenge nini tokomona président na yo boye boye boye, seke ezotambola bien te, nalobaki ezotambola bien te. Seke ezotambola bien, nakoloba ezotambola bien. Parce que na biso bacongolais komisi, moto apesi analyse, alobi vérité, o ofingi moto, c'est ça. Bino na bachanteur, banani basalaka bato? Yo oza musicien, chanteur aza chanteur. Banani basalaka baninga? Biso nde tosalaka bango. Na ndenge nini? Parce que chanteur ayaka, désolé mpona mo, ayaka motakala en fait, baexcuse nga peut-être mpona terme. Donc nangi oloba, donc chanteur ntango ayaka na nzembo, aye na nzembo na ye, donc eza na ni rythme. Biso moto tosalaka musique, si eza 2 temps, nasali lo 2 temps, si eza 3 temps, nasali lo 3 temps, mpe naluki mélodie, c'est ça. Donc bachanteur ba bato mo bayaka kaka na eloko moko boye. Donc eza ndeti ba tokobenga ngo banani, chanteur aza lokola aye batie bisika moko boye, guitariste, bato ya nsima baye, bandi ofabrique, bandi olati o bilamba. Voilà, donc chanteur aza lokola, tokobenga bango banani, baboro batiaka na baboutique wana, babenga wani bamannequin wana batia. Voilà, donc bayaka bongo api biso tolati bango bilamba. Ntango tolati bilamba, asali succès, andi oganga, ye amona ngai mozoyeba te oyaki mannequin, tu vois. Biso nde tosalaka bango. Mais pourquoi bango bazalaka na avantage plus que bino? Baza na avantage plus que biso déjà na wana eza na musique congolais kaka tokoloba, parce que awa na Europe awa, mpo ngai nabetaka na baDamon Albarn, nabeta na bathéâtre du Châtelet, na bafiche de paye, nabeta na mindele. Donc ça veut dire que guitariste, moto asima, ntango ozobeta, baofuta mbongo na yo, oza comprendre. Tolia na musique sikoyo na Kinshasa, toliaka na mbongo ya na Afrique na bon, naloba pays na nga, nakokota Abidjan te mpo navandaka kuna te. Donc na Congo toliaka na mbongo ya musique te, toliaka na mbongo ya matolo, mbongo baobamba biso tututu. Sikoyo bachanteur balekelaka biso, parce que ntango ozobeta guitare, bango bato bafanatique bamona ndeti ye moto aoyemba, nde moto aosala mosala na nyonso. Baya bame mbongo tan tan. Tomona concert moko, chanteur abimi peut-être na 2000 balles, mais guitariste abimi ata na 50 € te. Ozomona koto balekelaka biso. Mais un vrai fan oyo ayebi musique, ntango aye avalesa chanteur mbongo, faleka daa na nsima. Tomonaka bango ebele nde baYvon Chilombo, omona ye abami mpena bato ya nsima tout, après na bato ya liboso. Balekelaka biso kaka na makambo ya bongo. Mais na niveau international, na ndenge biso tovanda ba Europe, na ba France, attends, tobetaka ba concert, balibéraka biso lar, fiche de paye pa na tie na poche na kei yango. Omoni moto ya nsima na Congo aza pauvre. Heureusement biso toéchappe yango. Ntango bosalaka nzembo, nzembo ebandaka wapi po esukaka wapi? Na ndenge nini? Na comprendre te. Donc banani basalaka nzembo? Une grande partie ya bato, entre bino na bachanteur, banani basalaka une grande partie ya nzembo? Biso mpe tosalaka banzembo, mais d'habitude ezalaka bango moto bayaka na bango, bayaka na nzembo na bango. Moto azwi parole moko ya quartier, akomeli ye, afuti ma parole moko 200, 300 parole, akomeli ye nzembo. Akoya, bamisusu bayaka, misu ayeka na parole, aye na feuille ya molai oyo, parole na parole. Sikoyo esenga fo boluka mélodie. Sikoyo mélodie na ngambi na kosala yango, biso moto kosala yango. Après ye andi koyemba, andi kokota na mélodie oyo biso tosaleli ye. Bino bosali mélodie. Awa. Earriva mpo pesi ye maloba. Voilà, earrivaka mpe, earriva ndeti nga pa Bill napesa ebele, brigade mpe napesa ye, tu vois, mais bato bayeba te. Neti opesa Bill neti nini na brigade? Brigade napesa ye mwana atelema, olia bombo, telema, napesa munduki, oboyi kaka, ngami napesa brigade. Ebongo Bill? Bi mpe napesa biloko ebele. Na na bango nayiba na église. Balati ezalaka nini? Lixambo kiyungulu. Plein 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 plein. Ekiyungulu bazoyungola mama. Nazo na église mwa bepa napesa. Esala pe succès. Lelo regretter mpo obeta Pabil bien maison mère, passage nando leka kuna, peut-être mosusu regrettaka. Non, na regrettaka te. Parce que na regrettaka te. Papa na obila azo regretter oyo asalela ye, ipare autiliza ye, to comprendre te oyo autilize na ndeni yo mpe oza na nsima kutu ye mosusu mpo regrettaka bila autiliza peut-être ou Werrason. Na comprendre abi. Bila obi Wera autiliza ye. Autilize na ndeni na comprendre. Biso na mpe to comprendre te. Mpo nga natalaki yo émission ngo mpe na te. Alobi nini? Abai ye Alex Batana ye, on dirait Wera utilisa ye. Bon. Bon. Utilisation nde toyebi te na motu to na moi. Nako répondre te na eloko oyo. Te, babiso totuni sikoyo yo, est-ce que yo mpo regrettaka nde obeta na baorchestre na bango mibale? Te, nga na regrettaka te. Kutu nazala na esengo parce que na contribua na bavie na bango. Na contribua na vie ya Bill Clinton. Mpo ta nga na obeta CD ezotekama, bapalpitation totale, bachikimbwa, bakiyungulu, bamatisa pression, bacontrat, tout ça. Tout nga na obeta miya azwa l'art aotonga. Donc ça veut dire que nga na contribua na bandako na bango, se basomba deux ndako, trois ndako, nga na contribua. On peut dire ça. Neti so comprendre. Na comprendre. Voilà. Mokuta mpe deya bili na bandako parfois. Nga nalobi na temps na nga, na moment oyo nayaki. Po orchestre Bill, so totie racine nango, nga naluka mosisa. Po biloko tout oyo eyebani esala succès, c'est moi. Tu vois? Eza ndeti ba maison mère ndenge ebandaki. Aotala Bill Clinton, bango babanda, ba générique wana bango babanda, donc ça veut dire bango baza ba racine. Donc pas Bill Clinton, nga aza lokola racine. Donc ça veut dire que na carrière solo ya Makitonche Bill Clinton, biloko tout oyo esala succès, nga na beta. Parce que nga naloba na moment oyo nga na beta, c'est peut-être asombaki catch na moment wana, asombaki lopango na moment wana, ça veut dire que nga na contribua. Esala nde nini soliste ayebana? Parce que boza mingi te boyebani. Omoni lelo bato tu bayebi Kimbangu solo. Bondo osala ndeni mpo bato bayeba kombo na secret ezalaki nini? Ya liboso eza travail. Ya liboso eza travail. Travail na ndenge nini? Nga ntango nayaki epa Bill, nakuta ba guitariste ebele, bakoko ngemba, bato ebele nakuta bango. Mais travail na ngai esalaki elongola bango tout wana, ngai natikala. Ozo comprendre? Etant na longi wana, naye na maison mère, naye kuta na 125 solistes. 125 autour bazalaki wana. Mais nga ntango naye sur 125, natie bango tout mopanzi, naye navandi na s'imposer. Donc ça veut dire que d'abord eza travail. Après travail, eza makambo so ya mike mike tozalaka nango, mais travail d'abord. Makambo ya mike eza nini? Te, makambo kaka ti. Makambo parce que etaka 125 solistes bazana batalaka yo yesika. Wandi obeta mbala moko pa Angola, Brazza, Afrique mobimba. Bango baza pe kaka bakendaka pe te. Bazalaki ebele misu na mona wana batiaka milongo na Kinshasa wana, bazalaki wana bango tu bavandi, bavandaka kaka liboki wana. Tina azobeta, tina beti techno malheur, bazalaka kaka wana 125. Ti jour mona tumbuka na ela bango poudre, na bwakela bango poudre, bango nyonso bakima wana. Yo ozalaka na trafic, hein? Papa. Oyo ezalaka réalité. Non, parce que Parce que, ah, pe na poto tomona omema bassin mai na studio ya Emile Alias. Bato basukola maboko, tomona na ba vidéo. On dirait ezalaka ba trafic bio bakisa ba master na yo bien ezalaka na réalité oyo oza. Omoni 125 solistes bazalaka kaka wana. Parce que ba tension na bango nayebi te. Misu bavanda ba kota ba kaluka, misu ba masina. Donc, bango kota mlako, baza wana ebele, bazalaki ebele, ba Charlie Solo, ba Rodriguez, ba nani, ba Zing Zone, tous les solistes bazalaki wana. Sikoyo bato yango nyonso bazalaka wana, batelemaka bisika nga nabetaka sikoyo. Donc na monde reste ozaki libre, donc bakobetela mona lokolo, mbaso ya monene na lokolo pe, donc nayebi sikoyo oyesu concert, oyesu rep te. Po bando tchuke pe na bando bwaka, osanti pe na omona pe na moto eleka, wa ba bwaki. Mais rien. 125. To ba 125, 125, talaka ba image ya kolomona, na biso 120, tala ebele ba guitariste. Parce que jour moko kaka boye na bino, non, non, bato na kotika bango kaka boye te. Naye na poudre, na bwakela bango tout. Pupu bango tout bakima. Donc ntango naboka poudre lobi bayaka su te. Natikala kaka na petit poussin Bob Solo. Napesi ye mbote kota aza na Grenoble. Wera ayebisaka wana ntango aka lisolo ya poudre. Te vieux makambo nakipa yango te bokambo moto amisa liseke na sa podium eleka nango mpe kaka bongo te. Oh. Ah bah oui. Eleka il eleka mbote abimisa liseke etanga makila na sa podium na plein rep na moi. Eh. Na se ya drome liseke na makila ezosopana. Nabeta lisolo en plaisir fois. Mais Wera akipani te. Ah, mais comment tobengisa frère Patrice? Tobengisa frère Patrice, frère Patrice aya jour on a répété ata ba se retrouver à trois musiciens na la zamba. Ba musiciens tout poids. Nana oya. Nana oya papa. Ba bibino ba musiciens bomo mekana mekana donc frère Patrice fa ya awa awa. Ah ça délivrance. Ah ça délivrance, c'est ça mercredi mo ba benga frère Patrice ba se retrouver à trois musiciens na la zamba. Ba tout poids. Ah, musique na biso. Maman na loba musika sika yebi. Chez bino c'est yebi. Voilà. Donc ça veut dire que kuna église on loba tout le temps loba wenge église te. D'ailleurs on yebi sanga ke oh comment yo sala succès loka ba guitariste donc il faut travailler déjà dire. Pour nga ça fait au moins toi qui ba douba 11 ans yango naza naza maison mère te. Mais on sentir que pour soliste moi il y a vraiment la vibration et ça moi ya mwa pasi. Yo tokotyo na baligne na baniveau ya banani oyo ke lelo bakongolo baotala biso surtout na Kinshasa topesi bato baotala biso na Kini mbote Deo Mokolo mon ami auti Kini aye awa na liste pene nde eyaka na bacoin nde bakozaka na niveau ya baflamme bo basérie par série niveau par niveau en fait mais nga naloba na ndenge pene ya niveau ya boulot tokotyo na niveau nini na classe nini tokotyo. Donc nga vraiment par respect oyo nalobi yango par respect baflamme kapa ya bavie na so ya Burkina Faso bale makaba ba ba grand prêtre ya makambo oyo aza comprendre nga aloba bango nyonso na génération na bango wana bango se baza boye nga naza sikoyo a pembeni na bango donc ngai il faut tia nga likolo kuna. Yo oza na nsima ba flamme. Donc faut tia nga likolo. Yo basara solo niveau no te. Te ah papa faut tia nga likolo faut tia nga nga faut botela nga botia en fait bon toyebaka bref ba vieux ngwash ba flamme kapa ya bango ba neti nga nalingaka flamme fort oza comprendre eza ba vieux na biso mais ngai faut tia nga na ba niveau na bango ya likolo kotia nga na se te. Donc ba Goldberg solo ko to causer te. Goldberg solo. Goldberg solo soliste JB. Ah ba Goldberg solo Goldberg solo wana masa na nga Goldberg solo abetaka bien. Abetaka bien mais nga nazoloba par rapport baleka ba CV. Nga nabimi na 2006 babisi nga na nzungu. L'exemple na bima na po bat botala ka carrière ya Bill ya Wera te. Faut ozonga nsima. Po nga tanga beta na 2006 wana bato bazalaki te toloba na moment wana bato balaki te. Donc naolobaki ngai faut po otya nga na niveau ya ba guitariste oyo ba guitariste oyo babeta lelo te te. Volcan solo pe rien. Te. Ah papa. Omo bebisa émission. Donc kimbangu solo donc kimbangu. Nga na biso tchanga likolo, tchanga likolo. Mais ba solo na ono beta na pa bill. Oyoki bato babeta yango na monoko. Yango ntango nazo baleka ba CV. Nasi question mpo esa boga. Ba solo no beta ba bi toyoka yango nga na ko bando yemba yango. Ding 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 to ding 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 ding. Ba biloko na tobeta toyoka yango na maison mère pe même. Mais ba biloko oyo osalaka yo moko. Ba solo na yango yo tobeta yo moko kobeta ba solo tokanga yango na monoko. Tokanga yango ata na motu. Na comprendre te. Ba solo yo moko beta ba type na. Eh. Mais toko maîtriser te nde tokanga ba solo beta. Mais nga na beti pe na te. Ozozela nini? Ke na biso na oye to liende koyoka makambo te. Nga na beti vraiment te. Nga disque na betaki ya Fabregas. Kimbangu aye lisusu makambo lopango batikela kokwe. Esimba. Donc nga si na beteli musicien erataka te. Erataka te boyoka na oye to lie boyoka. Mais autre betela noko lies, noko lies pe crochet te, générique ya noko lies crochet te. Ndenge fallait pe na ba générique beta. Na ndenge obeti yo ya Fabregas wana. Mais noko lies, ya noko lies vene vandi te. Topesa ye temps. Mais tade eleki ebele te. Te eleki ebele te, même pas 3 mois. Ah bon? Même pas 3 mois. Topesa temps. Ezalaka ma promo, tanga olamusa na ye promotion bato ba comprendre, bato mosusu bayoki Parce que yo toloba eloko nyonso obetaka esimbaka. Yango nalobi ti. Nga se na betela eloko esimbi te, faut nayebi te, faut revoir famille. Mais nayebi ke eloko oyo esimba. Nayebi ke nde na betele bosala bandi na ba promotion alambusi promotion esimba. Nga se na betela eloko esimbi te, faut revoir makambo. Po nga ntango nayaka na makambo na ngai, nabetaka guitare na makambo na ngai, faut esimba. Yango nayebisi yo, eza likambo ya CV. Ya likambo ya CV. Omoni ba biloko mosusu, omoni mpo bato mosusu bazwa nga ah, Kimbangu nalobaka to bazwa nga mokie tututututu. Nga naza parmi ba guitariste oyo nasala kombo. Kosala kombo papa eza lipa na nguba te na Congo wana. Koyebana ya pasi. Eyi combien de guitaristes balingaka azalaka lokola Kimbangu? Mais ti lelo bakomaka te. E misusu na ti lango ba poste baza na poste wana babetaka ti lelo. Mais prouver mokili ndenge nga na prouva. Nga aza ba CV te. Omoni biloko mosusu Mige. Oyebi Ndombolino leader. Très bien. Faut botunaka Ndombolino. Omoni Ndombolino leader ndenge aza wana. Aza na CV ya ba musiciens nyonso nde tobanda koya poto. Ba Ndombolino babanda mambo ya ba site depuis. Ba disque ebele kutu ebetabeta na ba Congo wana, ba leader mosusu oyo baogangaka lelo bazali na ba YouTube te. Bando otya banzembo na bango mpa Ndombolino leader. Donc Ndombolino ayebi ba CV ya bato, ayebi nani asala succès na mboka oyo mpo ye azalaki présent. Nani asala succès, nani asala succès te. Nga na mboka oyo, nga abina lelelelele te na France mobimba, bato baolanda biso na Europe mobimba, nga abina lelelelele te. Lelele ebeta meme na bandako ya ba pasteur. Ozo comprendre? Toye Zenith de Paris. Nga ezalaki fo mona nga na hotel, fo futa 50 euros fo moto amona Kimbangu. Nazali na chambre na 4e étage. Wa toza na nini na porte de la chapelle. Moto fo mona ngai fo futa 50 euros na ofuti ba mètre 50 balles fo mata likolo ya kuta ngai. Donc ça veut dire que succès tomonaka na poto ba chanteur moto basala ba succès, ba chanteur ba alanda, mais ngai nasala succès na mboka oyo guitariste moko te otikala kosala yango. Peut-être lobi bakoya, mais lelo ti lelo toloba be 11 ans yango na moto ya guitariste moko ye na poto ate bato balanda ye. C'est ça. Yo na lotango ba guitariste ni betanga kombo ya guitariste moko oyo son na ye ti lelo oyo yo na matoyi no yebi. Beta sikoyo. Flamme Kapa. Te, o mato Flamme Kapa na longoli bango ti. Na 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 rang na longoli ba Flamme Kapa. Gole solo. Nani? Gole solo. Gole solo ni nani? Oh, yobi gole solo ti. Yebi te. Wa beta allo allo téléphone. Allo allo téléphone. Ya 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 Dicap la merveille. Franchement na yebi te. Générique na yebi mais soliste na kombo wana na yebi yango te. Charlie Prince. Yebi guitariste. Oh. Eh Charlie nani? Ozomona. Charlie Solo. Ozotangela ba Charlie kombo Solo. boye. Charlie Solo plutôt. Te. Abeta nini? Abeta pas Ferre Gola, abeta ba générique ebele. Tangela nga générique moko ya Ferre. Solo oyo yebi ya moto otanga wana. Te wana sikoyo moto na journaliste qui. Te non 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 na pose question te. Yande sele so beta loka flamme kapaya. Obeta oyebi na moto. Kosala semblant te mingi. Yango moni te. Yango moni mingi. Bozo vanta ba solo, bonga ji solo. Tangela ngai sikoyo solo nini ya sonnerie aji solo, aji nani aji solo. Tangela ngai sikoyo solo oyo nini ya beta oyo oyebi na matoi na yo. Faut oyebaka te mingi. Lokola Flamme Kapa avandi azotangela aji solo. Flamme Kapa avandi azotangela nani. Mais non. So po écrit ebalana na musique. Esengaka nini? Soliste aza pont. Mon ngato na oya. Nde biso ba lelelelele. Esengaka bina faut bo travailler na animateur. Faut pont. Biso tozwi temps na brigade. Biso na brigade to travailler même 2 heures du matin to travailler. Tozwa temps. Ebi nga na yolo na nokota so nga na yolo bana yolo bakanela nga bana yolo. Parce que ba mwa ndeti ngai nazo appuyer brigade Diego nazo boma Diego. OK Diego combien de fois na benge Diego yaka na ndako to travailler. Diego ayaka ndako te. Tokutanaka na répétition. C'est pour ça le roi de la forêt abi bon muna mutuna muta bimisa cri na ye. Brigade a travailler na ngai na palais. Lobeso kanga da chez bino na palais. Tanga ekoma Diego bimisa plan. Diego akoti mai. Brigade bimisa pan pa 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 pa. Loso masango manyo manyato moto akosala akozwa eloko te. Kimbangu solo aningizaka ningizaka solo mema biso na prangadan prangadan. Tu vois? La sambe gangi eh. Kuna yolo ba bini ngam na triquer match. Eza boulot. Donc boulot ya soliste il faut lalaka na alimentaire. Faut lalaka na alimentaire. Leo na oka ba disque ebimi ebele ebele na Kinshasa, mais osentir que mon homme travailler en solo. Animateur a travaillé côté, soliste a travaillé côté, ba kuta na studio ba CND. Cohésion ya te. OK non. Biso ezalaki lobi tokota studio nga futu kota za brigade biso mibale. Tant tosala eloko pa mbala moko tokute na yama na répété tokangi yango. Ah ouais. To travailler Zénith de Paris. Ba luka introduction. Wana ngai maladi na bela. Ba betanga ma flash mais ekotaki te. Flash. Na ya tant na zongi répétition ba luka introduction nini oh le roi de la forêt osala nini akotela na Zénith de Paris. Ayaki otombeki ngai na brigade tando travailler lisusu te po tosalaki mwana na ndobela tomona na brigade te. Na ya na créaka pin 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 na créa. Plein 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 da yango nde eningisa bato na Zénith de Paris. Donc ça veut dire que eza état d'esprit. Guitariste, il faut travailler fort. Guitariste okoleka na baémission te, baya komona mono ozofinga bato boye. Faut travailler d'abord, ozo comprendre? Moni babiso toza bato, oui, nakovanda na fauteuil jaune, navandi mpo naza na CV tie, nafungoli liste ya CV papa papa papa. Mais eza baguitariste mosusu, omona temps na ye nyonso ezaka mpona baémission, koluka baémission bainternet, koya kofingaka bato baza na vitesse, kofingaka, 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 mais travail moins. Temps ya kotravaille na palais ya te. Jour oya pota, bavandi na fauteuil jaune, obeta nini? Oh. C'est ça. Yo somba nini na musique? Nga? Ntango ozali na Maison Mère. To nazali na Maison Mère. Osombaka nini? Nasomba terrain. Na musique? Na musique. Etant na ye poto na musique oyo naobeta na mindele oyo naobetaka lelo oyo. Toloba na musique, ntango ozali na baorchestre, parce que terro olingo omema nga na maka oza na bamituka. Ah, comment otanga ngo koma Mark House? Te, napesi oka exemple apeki soliste te. Tia faut ozaka bainformation, aza soliste. Aza nani? Aza guitariste en général. Ouais, aza ye nini? Bango mpe musique ezofuta bango par rapport ya ta na bino ya somba mituka. Bah, soki ezofuta bango, c'est bien, c'est bien. Musique, soki moto azose retrouver, biso tokosepela. Toza na te mpo tobetela bato baosouffrir maboko. Soki azose retrouver, eza bien. Yo somba ba mituka nini na Maison Mère? Nga natambola, nasomba mituka te, me nasomba ndako. Ah. Eh, mpo motuka ekufaka, okopaye motuka boye na poto na nango combien? Okopaye motuka boye 2 jours, 2 jours, 3 jours, un mois, ebebi. Na Maison Mère mpe bili ndako? Na Maison Mère. Na Maison Mère. Ouais. Mais oweraka liboko makasi. Te. Guitariste asombi ndako. Eza sagesse en fait. Pourtant toya ba Zénith de Paris, tozongi, ngai namona bato mosusu ebele omona pa akimi biso na Paris, aki Allemagne, akesomba voiture. Bachanteur ebele tozela bango, omona pa aki Allemagne, akesomba voiture, pena aye pena boyeko 50 000 balles, 40 000 balles. Nga tano ata bona oseka. Wana Maison Mère? Na Maison Mère, tondo tala ti oma pena go moto mosusu aye pena ki na paye voiture, ata oye ta pena farti be mosusu 30 000 shaba, 40 000 shaba. Parce que eloko esala ni bokima na bapoto Maison Mère, boganye ba 30 000, boya poto, bozonga, eloko nini osalaki bokima na bapoto par exemple? Parce que boganye vie bien, osombi lopango na musique. Mais tosombango wapi? Tozwa mbongo wapi na poto kasi? Kasi yango nalobi, à travers musique, frère. Est ce que mbongo yango ozwango na essence nini? Mbongo ozwili? Oh. Mais na musique ti bato bakabeli bino. Non. Na bacontre bando babeta ti. Non, omoni musicien, omoni nga bana na ya poto, natika na poto, nayebi basacem, nayebi basacem, nayebi baplace toprotege ya musique, nayebi musique. Tant toza na Kinshasa, peut-être tozalaki miso aveugle. Tant toye, tokola ti tokola ye, tokomi bapapa, baresponsable, tokomona koma makambo ezo évolue. Musique, musicien akoliaka na matolo kaka te, ozo comprendre? Eloko bacongolais tocomprendra te, musicien akoliaka na matolo te, c'est la honte. Bonjour, bato yango baloba ok, topesa bino su te, ovivre ndeni? Musicien faut vivre na art. Donc ça veut dire que musique ozosala, yango moto ezofuta yo, ozo comprendre? Musique ozosala, obetaka guitare, eza métier na yo, foliaka, bafuti yo salaire na yo, oyembaka, folia. Mais ateke ngai nabetaka guitare, oyoki esenga vie mwa boye, koye kuna ndako nekutu, apesi ko ata mwasi na ata 1000 bale te, yo apesa yo 500 euro, ntango apesi bongo azoyimayima déjà. Parce que tokotikala nango pendant combien? Tokola, komi mandeva pembe, okende kosenga kaka ata yo moko papa. Yango esalaka bokima? Je crois que ezalaka, eza mpe base ya bato bakimela na poto, yango wana. Voilà, eza concept na biso, tolaka biso photo. Merci na bandeko tu balanda biso asenet momo, boza ebele, botala biso na Kinshasa, na Braza, na Angola, na Afrique du Sud, boza ebele. Napesi merci na Jimmy Chimanga, Port de la Chapelle, partenaire officiel ya émission oyo. Merci pour tout, grand frère. Merci na Ivan Tumba, patron na kati ya Onvex. Ivan Tumba, topesi yo mbote. Topesi mbote na Chancel Mbemba de Midie Nzamba Ndambo. Chancel Mbemba, topesi yo mbote. Gelor Kanga, international gabonais mais parisien, topesi yo mbote. Topesi mbote na David Molinga Falcao, motema ya Gladys Tambembo. Topesi bino bambote ya Gi Baye na colonisateur de la SAP, motema ya Ma Sylvie Baena na kati ya Italie. Topesi bino bambote. Roi Bilamba na kati ya Angola, Kelly Tsumbo OGFT Paris na kati ya Paris. Merci na bandeko tu bolanda biso, boza ebele. Topesaki bino, soki oza na mariage wana, mposa clip wana, mposa ya pub. Baselo pub ya confort, ya pub efficace. Sefocam Studio David Kampala, ozwa mpena mariage na yo, même photo, même vidéo pour le mariage, pour la manifestation, conférence de presse, David Kapala, c'est-à-dire Sefocam Studio David Kapala. Aza wana pour le mariage na bino, basala contrat mariage na téléphone te, s'il vous plaît. Contrat mariage esengaka mpena oye mpena na bureau ya réalisateur, osali mpena contrat mpona libala na yo. Libala eza eloko babalaka une fois na vie, donc faut place otya lokolo tula likolo ntala. Donc c'est-à-dire Sefocam Studio eza na 35 boulevard Anatole France. Boye wana, omoni David Kapala, Sefocam Studio, réalisateur professionnel. Nasi bosentir qualité parce que David Kapala aza wana, aza accompagné na masa na biso, ndeko na biso Oxy de la République. Bango baorganiser émission, donc Oxy de la République. Oxy de la République. Yoka masolo. De fati ye aza mpona République. Merci na bandeko to boza ebele. Deo Mokolo, merci na présence na yo. Merci na 600 Clim Malili ya Congo, na kati ya Congo. Merci na vie na biso, papa na biso Jacques Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo, Africa Center Business ya vie na biso Jean Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo, deux fois ti. Merci na masala nga Marcolino da Roma, topesi yo mbote. Motema ya Nicle, motema ya Clarisse Lupengi, topesi mare na biso ya pembe Clarisse Lupengi na kati ya Londres mbote. Topesi sere na biso topesi sere na biso Patience Mukendi, topesi ye mbote de longue jambe. Topesi ye mbote, Patience Mukendi de longue jambe, topesi yo mbote. Topesi mbote na Lorenzo Mwamba, topesi yo mbote Lorenzo Mwamba. Frank Kamalenge, topesi yo mbote, le baron na kati ya Canada. Frank Kamalenge, le baron na kati ya Canada, topesi yo mbote. Tolakisa photo, eza concept ya émission na biso. Merci bandeko to baza ebele, boza connecté en ce net moment, bozotala émission na biso. Photo tobombelaki yo na mokolo ya lelo, yango Oxy de la République. Ouais, Ferre Gola. Les padres. Jésus de nuance. Ouais. Message nini okozala nango mpona Ferre Gola déjà avant toye na baquestion? Bamessage eza kaka ke aosala musique na ye bien, acontinue bongo, ayoka trop te, mais alingaka nde koapprendre, kotravailler toujours na bato oyo bayebi mosala. Donc bafleur taka mwana Wenge. Mais tomona fox na yo te na bapage na yo, na baréseau na yo, surtout na makambo etali Ferre Gola. Tomona beaucoup plus na bapage na yo ozo promouvoir, ozopesa fox na kulutu na biso Fally Ipupa. Mais aussi longtemps yo oza Wenge men, oza mpena mwana Wenge Kimbangu, oza créé pa bana Wenge, pa bamusicien ya Wenge. Mais nameka kokota na page na yo lelo, natali page na yo, so otie eloko na yo te, eza ya Fally. So otie Fally, otie yo, otie Fally, otie yo. Baévénement nyonso ya Fally eza posté na page na yo mpona bafélicitation, bafox ozopesa na ndeko artiste oyo aza grand frère na biso Fally Ipupa. Mais Ferre, na tikala omona te Kimbangu apesi fox, même ata photo na biso eza photo améritaki trophée, tomoni yango eza posté te na page na yo. Eza na problème nini yo oza nango mosusu na Ferre? Parfois toyebi. Ba omoni eloko nayebisa yo, omoni nga naza guitariste, aza moto oyo akota na bapolémique moko ya mpo biso tozalaka sollicité partout. Moto to abenga nga na oya, donc kozala camp ya motu nde peut-être yo ozopense eza bongo te. Donc Ferre Gola, ntango azwaki problème, ntango abimaki prison, na posta ye na page na nga, tu vois, na postaki ye, toencourageaki ye biso tout na page na nga ezali na ye te. Soki okitaki te na se te, omonaki na posta photo na ye ntango abimaki. Aza artiste ya Congo, il faut nalinga ye. Ka ya Fally, omoni balobaka lelo oyo totala Coupe du monde ezobetama, nkombo ezotangama mingi eza nkomba nani na équipe de France awa? Mbappé. Donc Mbappé na minute aza meneur de jeu. Donc ça veut dire que ntango moto azomener jeu na ye kitoko, donc ça veut dire qu'il faut to soutenir la personne wana mpo akomisa biso na coupe, to gagner coupe. C'est pareil ka ya Fally Ipupa, mpo nazwi bamessage ebele, bato mosusu oyoki mbango oza kolabo, oza boye, yo ya mwana Wenge, okoki kotrahir Wenge te, boye boye. Maintenant nayebisi yo, soki oza mwana Wenge ya solosolo, fo ya koloba bainformation ya lokuta. Kozala mwana Wenge elingi kolakisa te fo kosaka likambo. Kozala mwana Wenge elingi koloba te ke fo soutenir kaka bamusicien oyo baza na Wenge, non. Nga pa na ngai oleka te. Donc ça veut dire que na mwana Wenge nakokumisa tout le monde oyo azosala mosala na ye bien. Fally Ipupa azosala mosala na ye bien. Mpo bato mosusu nazoyoka oh, yo soki Fally Fally azopesa oh, papa déjà nga navandaka awa naobeta basingle na nga, nga mona babimisa bambongo, nga mona osala boye, sikoyo oyebisa nga nana kopesa nga mbongo mpona nakota na baje wana? Non, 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 non. Donc soki nazotya ye, parce que na moment oyo ye moto azoreprésente biso bamusicien congolais libanda ya mboka. Oza sérieux na mambo? Ben, naza sérieux na mambo nazoloba. Oyebi ke bana Wenge baotala. Te, nga na mwanga na mwana Wenge, na samouraï, na mpe mwana ya Wenge, oza comprendre? Toyelaka kaka te na émission toye mpo osepelisaki wengemani te. Naza mwana Wenge, mais biso tout na yo ndongo ovandi liboso na nga awa na bato oyo baotala biso, loba nde bato oyo baotya bacommentaire, baofinga makambo na oloba, c'est vrai, parce que na moment oyo, tu te rappelles, il y a un an passé, ka biso bakongo, bacongolais, tondolo bake musique na biso esali nini? Ezindi. Ezindi. Si, si. Banigérien bazobeta biso, bazofrappe, même na baivoirien bazofiakola biso bafimbu. Mais lelo oyo Fally Ipupa, nkombo na ye ezobetama Afrique mobimba, ayeli biso disque d'or. Donc ça veut dire que aza na minute oyo aza meneur de jeu, ye moto azomene jeu. Alors biso baartiste, il faut totya ye mpe poids, mpo lelo omoi na minute oyo badavido banani osentir ke histoire na bango ezala suku te ndenge ezalaki liboso. Bazobeta biso na moment oyo Fally Ipupa, même bango badavido wana bazobanga ye. Siko pourquoi biso moko bana mboka, bana Congo, il faut totya artiste na biso poids, mais kaka biso moko tozolinga tokitisa ye? Mpo na yo, Fally aomeni na bacatégorie nini oyo esalaki Fally ameni na baterrain nini oyo amemeli biso oyo esalaki ameni? Eza na baterrain ebele, ozo comprendre? Lelo oyo, un jour nazalaka, nautaki bainvité nga quelque part, nazalaki na fête moko ya bamalien. Ti ndenge nabima na ndako ya malien wana, tikala koyoka ata musique congolais mo na kati yanga te, kaka Fally. Nga mona mitu na bio, oh, toza ebele, mais pourquoi kaka ye? Naye comprendre ke azomema jeu. Donc naye comprendre ke ye nde motu azotekisa biso en ce moment, ozo comprendre? C'est ça. Eza te ke so olobi bongo ke ah non, otrahir Wenge, otrahir. Nakotrahir jamais Wenge. Fabrice aza kozala na Paris awa, napesi ye mbote koza azali, abenge nga kimbango yo obetelaka na concert, nabeteli ye na concert. Aza mwana Wenge te, aza mpe motu na ngai. Sikoyo kotrahir Wenge na sens mpo olobaka ya vérité na moment oyo, mige yo oza liboso na nga, toke mpena ata tolongola bacongolais, totie mpena baétranger moko boye, baétranger totie ata basénégalais, bamalien, totie se botie nzembo ya Fally, bayebi so mamo directement ke c'est Fally Ipupa. Nakosi? Non, en réalité. Voilà. Parce que bacongolais, so olobi bongo, c'est comme si ah non, moni eh, boye oza nakotrahir jamais Wenge, na mwana Wenge, mais faut tondima. Lelo baotraite même kana ndeko na biso Mignon Abraham. Yang voilà, Mignon Abraham, soki azokumisa Fally, ezaka ata akumisa Fally, namona pa posa akumisa yo baya bamusicien mosusu. Donc elingi koloba te ke atrahir Wenge, non. Na vie, motu azo avance, faut bosuivre ye mpo bino bolanda likolo ya bien. Eza bongo. Est ce que yo na vie nokolinga moto azozonga nsima, olandaka ye? Moto oyo azozonga nsima, yo olanda ye? Non, non, non. Mais non, olanda moto azo avancer. Comme ça yo mpe na nsima, derrière, ozo apprendre quelque chose po oyeba ndenge nini oleka banzela ye mpe aleki. C'est comme ça. Mais na mboka na biso, ozolobi vérité, ekomi ah, Kimbangu osali bo zelo kuna, baye ebele baotia bacommentaire. Mais na moto aotia commentaire, ye mo ayebi na moment oyo c'est Fally Ipupa. Mais question na sikoyo yango eye pesa bien, faut evanda yango. So pourquoi tozalaka na Fally Ipupa aussi longtemps, aussi longtemps na Wenge? Toza na babon chanteur, toza na bagrand chanteur, à part na Wenge, totie na Congo en général, toza na babon chanteur, toza na bagrand chanteur, mais pourquoi kaka Fally? Eloko mona ofaire comprendre bato na mwa connaissance ya moke nga naza yango, natangi mpe na ina, kozala na belle voix ou koyeba koyemba elakisi te koyeba miziki. Na nde? Oyembaka na obi, oza na belle voix, mais elakisi te ke oyebi miziki. Bato bayebi musique, faut baoriente yo. Oza na belle voix, mais ozotravaille peut-être na bato mo basala baprogrammation ya banzembo ezokole te na voix na yo, esimba te. Mais ntango oza na belle voix, il faut travailler na bato baprogrammateur moko ya bien, basala babeat moko ya bien mpo mpe bapesa voix na yo valeur. Yango nayebi soki koyeba koyemba ou kozala na voix ya bien eza koyeba miziki te. Nati ozo comprendre? Très bien. Eloko oyo nalobi, bato bayebi musique, bavrai connaisseur. Bacomprendre kozala na belle voix eza koyeba musique te. Ozo comprendre? Eyebi Stromae? Eyebi Stromae te? Est ce que voix nini ya danse Stromae aza nango? Mais ayebi musique, landela bainstrument ya Stromae. Ozo comprendre? Banzembo nde tout esali basuccès awa, mais ayebi musique, ayebi arrangement, c'est comme ça. Na Wenge, na Wenge, boza ebele. Mais bozomona te, Héritier Wata, Héritier Wata azoya, topesa ye mpe chance. Héritier Wata Gogan, osentir ke oui, azoya, mais avec le temps akoya, akokoma mpe, parce que faut totya ye poids. Donc c'est comme ça, papa. Lelo, mpona yo, Ferre aza concurrent valable ya Fally? Mpona yo, selon nde oti soso, musicalement parlant, oza na intelligence mpasi oleki na ina na concurrence ya musique, s'il vous plaît, nabi na concurrence ya musique, po bato na bato tokocompare te. Tokocompare bato te na mokili, tokocompare bambongo na bango te, toyebi babanki na bango te. Tout à fait. Okomoni, mais na cadre ya musique, Ferre na Fally, tokocompare bango? Sikoyo kocompare bango efeza na bacatégorie ebele, ata 4 5. Sikoyo faut tangela ngai. Ndenge yo oyokaka musique ya Fally, niveau ya son, niveau ya chant, niveau esele ya Fally, donc en général, ndenge omona ya Fally, est ce que tokocompare na Ferre? Ndenge omona ya Ferre, tokocompare na Fally na bacadre nyonso, côté ya qualité ya clip, musique, studio, son ya studio, makambo wana tout, est ce que c'est pareil? Tokocompare bango? Comparer, c'est trop dire. Mais ce que je peux te dire, baza timbre moko te. Mais soki tobi tokende côté ya, on peut dire, arrangement nzembo, tu vois, moto asali nzembo, tout, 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 on peut dire que Ferre Gola aza grand frère na biso, aza yaya na biso, batikela biso libele. Les problèmes différents ekozala pembeni. Ngai nakopesa faute na artiste te, nakoloba peut-être entourage ou bato nini oyo azotravaille na bango. Pourquoi je dis ça? Différence ekozala nde ekozala peut-être ndenge moko te na Fally. Pourquoi? Parce que Fally, quand asali eloko ne ya mokie, directement ezwi. Pourquoi kosala eloko moko, directement ecartonne, bato nyonso bazoyemba yango? Pourquoi? Na musique olinga kolekisa mayele ebele te. Oza comprendre? Lelo monde ya musique ya ba 8 minutes, ba 10 minutes ezala lisusu te. Bon, là maintenant, biso bacongolais mpe tocomprendre yango, tomosala musique ya ba 3 minutes, ba 4 minutes. Mais le problème ya baparole, lelo kolinga te obetaka musique ozala local. Ntango ozobeta musique, faut otala baétranger, international. Pourquoi différence ekozala? Parce que lelo Fally acomprendre musique eza d'abord refrain. Moi eloko babengi refrain eza très nécessaire. Ntango ozosala nzembo, kopense kaka teke bapapa mbima moto babina na boîte te. Bapapa misusu babimaka te, basukaka na ndako, abina oka na mwasi. Soki yango ni baconseil, bato mosusu omonaki esala conseil libanda, basali piaka, mais nzembo nde ebetaka. C'est parce que otali kaka génération moko boye neti soki omona oloba, otali kaka génération moko boye. Mais lelo ntango otala musique, il faut otala musique etouche bana ba 10 ans, ba 11 ans, ba 12 ans, emata ti na bapapa. Eza likambo ya refrain. Fally, ntango asalaka musique, azobule deya refrain nano. Oza comprendre? Abule deya refrain, abiki refrain omwa moke akoyemba yango, mokolo mpe akoyemba yango. Après ce refrain esili, asali premier couplet, deuxième couplet, nzembo esili. Alors si tolingi totya bango na guerre wana, il faut bato bazotravaille na Ferre bazwa technique, bazwa tactique wana. Tu vois, na nzembo moko na baparole ebele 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 te, mpo mwana moke akosala nde barime. Biso tosalaka salaka wana te, banzembo na biso lingala wana. Donc linga d'abord refrain, barevoir vraiment trop kota barefrain. Refrain oyo il faut ozala capital, bato nyonso bakoyemba yango, eza très nécessaire. Yango peut-être tosala mpe écart yango wana. Voilà, Kimbangu Solo etaki soliste. Soliste nini oyo lelo na Congo wana azosepesa yo na motema moko, oyo koyebisa biso na bato baotala biso bite mige, botiela jeune wana mayele, aza na avenir? Bon, nakolanda boye, se totie tolongoli na mambo ya badisque, totie na baconcert. Natala be baconcert, namona Tolbert Solo. Wabetaka na JB Mpiana. Omati Tolbert azobeta, osanti mpena ke guitare ezoloba. Guitare ezoloba, aza na feeling ape propriété en fait. Tu vois? Donc c'est ça. Mais si tokei siko côté ya baalbum, ndenge ezobima, donc il faut batravailler sur plus. Lelo bavia so makaba tengenengene, basala biloko ebele, baflamme kapa ya asali phrase, babiso mpe toya bolongwa na nzela, toya bakiyungulu, tutututu. Donc ça veut dire que il faut batravailler. Il faut batravailler fort. Bazotravaille na bango, mais il faut batravaille su makasi. Omoni lelo, peut-être bazotravaille su na façon biso tanda otravaille te. Omoni lelo, moto nyonso akoma koluka l'art. Donc guitariste na kini piaka na orchestre, bafuta ye te. Donc guitariste akomi mpe na molongo ya bachanteur. Donc 19 h, 20 h, fata dans la boîte moko boye, koto vie moko azala po abeta matolo, azonga na ntongo dodo, 15 h ake répétition. Donc temps travail eza ya su te. Ok, biso sikoyo tosala basacrifice na piaka na kozanga nayaka na guitare. Peut-être différé lo ezosala mpenza bacréativité na bango ezala pe te. Nakokondane bango te, eza mpe peut-être condition bazovivre na baorchestre en ce moment là eza malamu vraiment te. Voilà, Fondation Bikamwa apesi biso rendez-vous le 24 décembre oyo boya wana avec Gauthier Bikamwa et Caleb Mabiala. Donc tokutana wana biso nyonso na Kinshasa, esalama na Tshangu. C'est-à-dire Fondation Bikamwa oyo epesa badon mpona bamama na biso, basi ya basoda, bamama oyo baza na baproblème même ya comex, bapesa bino bafonds de comex. Fondation Bikamwa ekambami mpe ndeko na biso Gauthier Bikamwa, aza accompagné na ndeko na biso Caleb Mabiala. Bazala na Kinshasa na mpona le 24 décembre oyo. Tositende bino, tolakisa bino baimage à travers David Kampala. D'ici semaine prochaine, bolomona baévénement déjà basala, tokomontele bino yango vite fait po tolakisaka bino ke Fondation Bikamwa eza fondation oyo il faut tosoutenir, oyo mpe faut totia motema, parce que eza na bandeko na biso bavandaka na France, balingi vraiment kosoutenir bamama et puis osu kaka na bamama te, même na bakosoutenir bandeko ebele oyo baza na bapossibilité te ya kovivre na kati ya mboka na Congo. Force à vous, Fondation Bikamwa, Gauthier Bikamwa et puis Caleb Mabiala. Décor omoni yango ndenge? Ah, franchement, décor oyo omoni ntango nakoti ya mbala moko, po bato bamonaka awa, po caméra ebimaka libanda te na entrée. Donc décor oyo, franchement, mige, donc se naza awa, namona nde na Kinshasa quoi. Ah ouais. Donc se naza awa, namona mpena na Kinshasa vraiment. Donc oza bana Kini, po bana Kini baotala biso. Nayebi ke ozokóma kuna, okomi déjà. Toza déjà na Kini. Voilà. Depuis des 4. Bon, nde toza mpe na Kini, ndenge na profite mpe napesa le boss Abed Achou. Abed Achou. Voilà, franchement, na makambo azosala, omoni bato koba Abed Achou, soki tozali bango ata 5. Donc nayebi te, aza kota musique, azali kota aide, azali, donc aza partout. Franchement, patron bogos, naza mpe na surprise mpo na ye. Donc franchement, bafélicitation Abed Achou, aza vraiment na motema quoi. Na motema biso. Moto asali biso oyo eza organisation Ngozulu, Oxyde de la République. Organisation Ngozulu eza ya ndeko na biso Matwidi. Ye moto aza mpena fort kota makambo etali décoration ya ndako. Franchement, rien à dire. Tosenga na bamama bana bacuisine ekomi mwa saleté to na fin de l'année, faut babenga Matwidi. Bobenga numéro totieli bino ya ndeko na biso Matwidi ya David. Tia numéro ya Matwidi ezala wana. Bandeko tu oyo wana mposa cuisine ezonga mpena na efficace, cuisine ezonga propre, ndako ezonga propre, atiaka papier pe, atiaka couleur, ameublaka, aza makasi na komeubler baplan ya palais. Nanga faut nabenga bango. Faut benga bango. Immeuble badéplaçaka mpe. Badéplaçaka papa, ba partout, même na Belgique, même na Suisse, même na Allemagne. Alors ya na équipe na ye, babongisi ndako, ndako ekomi mpena ngelingeli. Naoluka bango. Ti ndako pene ngeli quoi. Babongisi couleur na mur, eza très important po bana kosaka na cuisine mpe kolamba biloko ezotoka, bamur ebebaka, bacouleur, tout ça. Organisation Nguvulu eza wana mpona biso nyonso. Ngozulu eza wana vraiment. David, ndeko na biso David, tiele bango numéro ya ndeko na biso Matwidi. Alobaka portugais, alobaka lingala, alobaka mpe français. Toyambaki, osala biso plaisir koyamba na mokolo ya lelo. Soki oza na bato ko remercier to retenir nini mpona émission lelo? Okati obozi kotina marobino te, kotita moke mpe papa oprotege motu nango, ezaka motu na yo. Faut nabeta bango ba playback, babeta wana, nafula mpe makofi moke kaka na mwa baconcert na obeta na États-Unis, c'est tout. Voilà, tokomokoma na suka ya émission na biso, mais po ntango mpe ondire bamisi bakomoya esali yo ndeni komona déjà après toke mosika te. Fabrigaz, bamisi bakima na bango na poto, même yo kokima na poto, ozela ti ozwa doki mpo ozonga. Mais komona ndeko no Fabrigaz, bamisi bakima ye na poto, mais osati bakomona kozonga moko moko, esala yo neti ndeni? Wana photo félicité. On dirait poto échanger, poto ngo so poto bato wana ganga wa wa te. Te, je crois ba musicien bako comprendre que musala bango eza musique. Non, je crois que Fabregas atiaka bango à l'aise. Ah. Ouais, nakoloba bongo. Parce que banda musique c'est banda musicien kimi na eza ku sujet oyo faut bato bakoma kolobela, donc faut babwakele bafleur. Babwakele bafleur. Donc deux musiciens batikali na poto, baza mpe vi na bango. Et puis tosouvenir yango bien, batiki ngunda na bango en cours. Mais bazongi. Bango mbale batika bangunda na bango en cours ke bakozwa mpe doki yango. Et puis mondele azofuta bango mbo batiki mbongo, mondele afutaka 480 euros. Non, moi je pense ngomba ye moko ayebi nde tobenga na ngomba. Donc je crois que. Bazalaka bien. Bazalaka très à l'aise. Kozala bien eza te kaka ke opesaka moto bamillion te. Je crois que peut-être basololaka bien, en plus aparticipaka mpe peut-être nango ya problème na bango. C'est ça. Donc on peut dire ça parce que moto awuti na likemba na orchestre, ayemi kil, azongi so na orchestre wana, wana peut-être eza makambo ya famille, mais se bango bazongi, seke ndeko na ngai asololaka bien. Déplique aye na orchestre, esali yo ndenge nini? Barobino mpe bakoma oya na bango. Ouais, Déplique aye, esenga bien. Ekomozonga na mwa. Esenga bien, amemeli ngai animateur na ngai malgré akimaki na orchestre, akende okota bana ye, mais amemi ye. Oh, mise na yo. Esali bien, animateur Jaguar, napesi ye mbote. Ah ouais. Yeah. Ah, mais tikele ba mise na ye. Donc te, ah papa, obanga nini? Ye mutu aye na bango. Non, ça fait du bien, esali bien, esali bien. Donc voilà, esali bien. Mais lelo mpe soki ndeti parfois Robin oza na projet, aza na posa quand même Kimbangu mpo ya intégrer projet, ozalaka mpe ouvert na bato nyonso, na bamaster tout? Naza ouvert na bamaster tout, mais Robino fo nde asetere, aloba trop, fo atalaka nsima, batalaka nsima, azonga motu, aza frère moi na miziki. Kolingaka te oyaka na tele bacritique, okritika bavie bandeti na yo baoteyebisanga ke soit za abiki aleki bamisien nyonso awenge na koyemba. Eza possible? Bah, je ne sais pas, mais bah, papa, ah, comment ça? Mais aza musicien, rôle eka te. Omoni ye bon, ata babombaki yo na se, eh? Batie yo mpenza na se, moto aza bon, bakotia yo kaka na se bongo te. C'est que le Werrason mpe, c'est que le roi de la forêt, c'est que lito ekufaki parce que na Wenge maison mère. Batiaki na se. Zela wana maison mère, soki oza bon, moi soki oza bon, oyebi musique, je ne pense pas que bokosala album ya 10 titres, bapesi yo kaka vocal moko. Parce que ayaki sika te. Ayaki sika te, ayaki sika ndenge azalaka deya wana, ozo comprendre? Koloba koye, koloba ke koye oleki baninga na koyemba, fo ozonga nsima, batongo bi oleki bongo na koyemba, bana bavocal, bana mama ebele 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 ebele. Tozalaka se Nzambe apamboli oyo apesi yo mwa générique moko ebeti, esa ye succès. Babebetya na mpe basalaka succès. Donc lelo soki oza na plateau, osala mwa succès générique, fo talaka bebe Chanda, fo talaka bebe Chanda, ozonga mpe na arrière, otali mpe bebe Chanda abetako bastade, ozomona. Donc lelo biso bajeune, fo tozalaka respect, toyebaka makambo nini oloba na batele tutututu, fo tant de moi génération na biso, tokopesa nde génération na biso. Omoni lelo na France awa, yebisanga pourquoi bajeune tobeta baconcert, tobeti mpena concert plein na salle moko boye, pourquoi tobule te? Se tobeti eloko esali succès nde okomi te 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 te. Lelo tomona Verambo. Tourne américain. Tourne américain. Na age na ye. Na age na ye, na mandefu ya pembe wana, babetela ya basalle de fête te. Plein plein. Plein ya, donc plein Koffi Olomide. Donc eyolakisaka artiste aza crédible, oza comprendre? Eza baartiste mosusu oza na mwa succès moko ya liyo te, oza crédible te. Eza te outi Kinshasa, oye okosi bamission oke na ye tourner na France, oye awa bamemi na boîte moko ya 12 personnes, un so okuti vie mo bamela masanga na bango na boîte, bapesi yo micro, oyemi na soki bapesi yo 350, 450, oyebi ke nabeta ye concert na Paris te. Il faut tosala sikoyo effort, biso bajeune, toyebi na basala minene, tokobeta basala awa. Neti babercy. Neti babercy, toza na Bataclan, toza na basala ebele, apart ka babercy, toza na basala ebele na bapigale wana, basala eza. Soki bongo babeta ndeni na baboite, babeta ndeni, eza parce que tosala nde tolinga tokóma. Parce que lelo se moto abeti générique, abeti lo mo esimbi, amoni ete akomi te. Eya likambo ya crédibilité, fo ozala crédible, ozo comprendre? Bayebaka artiste musicien se nzembo nesali succès, beta baconcert tonso ndenge bafali babeta yango na plein, Koffi Olomide atie boye plein. Mais eza te ke oyeba yeba force na boîte de nuit, parce que na boîte de nuit bato to baye wana baye kotala yo te. Faut comprendre, eza moto mosusu abimaki na ye soirée, ye nde na boîte bana yemela ye mpe, okuta mwa 12 personnes na boîte, bapesi yo micro, oyembi, obiki na beti ye concert te. Faut tosala nde fort, na tokomi na niveau te, na nakomi na niveau te, il faut. Donc selon yo, Robinho na abeti concert? Te, papa, il faut travailler nano, abeta na concert wana ndeni. Mais osa succès, papa, otravaille. Yango nazoyebisa, eza basuccès mosusu eza succès aliyo to na succès crédibilité eza te. Il faut travailler nano, il faut travailler mposi ezalaki bongo, fa babeta na babeti te, na babeti te, il faut babeta nde. Je dis la vérité, makambo na oloba bomoni bamigene mabino boza wana, fo botambolaka pere mo se moni artiste moko abina yo osala tourne na France, landa ye mpe, mema mwa micro, omemi ndeko na biso Oxy. Oxy, tobeta tour, bobeti mpe tour na caméra, bomoni makambo ngo ya osala. Est ce que abeti concert na boîte, abeti mpe na concert mpena ya concert? Ben non, ben non, il faut tokoma. Maman na loba ndombolino leader bayebi yango. Tuna ba ndombolino makambo je musu yamba ndombolino ah na plateau oh fauteuil jaune. Aye so ba musiciens nde bakosaka na Paris. Alors kokosa na tokolinga te to continuer nango pendant 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans. Faut to bosser, to travailler dur. Po tokoma na niveau ya Werrason baza nango. Nde ezalaki biso se toye ah tobeta Lyon tobeti, Grenoble tobeti, Suisse tobeti, Allemagne tobeti pe boîte te hein. Ba concert na ba salle. Mais lelo biso ba jeunes ya 5e génération oyo tozobeta yango te. Mais mbanga kaka mbanga ko manquer ba vie. Non non non, faut to se calmer. Merci. Doser. Dernier message nous amis, to retenir nini? Dernier message na ngai eza kaka nazo remercier nano yo moko merci na ndenge oza moto ya liboso na oyambi nga totikali na 3 jours ya single na yo yo parler na oti. Totikali na 3 jours single na ngai bima. Donc merci vraiment. Ba fanatique na nga tout pe mikolo ba benga ngai Zelensky. Ah, ouais. Nga mikolo na président ukrainien, président Ukraine. Ah ouais. Na ba fanatique na nga bakomi ba ukrainien. Na bakomi ba ukrainien. On dirait yo luka ba problème. Donc ba ukrainien tout. Donc samedi oyo. Bino bobu na ba risque. Sikoyo ukrainien, Ukraine, sikoyo ba Ukraine. Bazo combattre, moi c'est Grèce wana balenge bazwa Ukraine, soit déjà baza nini. Faut bazwa kaka mbala moko. Pourquoi ezowumela boye? Pour te dire que Joe wana ba Ukraine, ba Ukrainien baza na ba na appui derrière. Derrière. Voilà. Pour ces ezali bongo te Poutine ba bi aza danger. Anga ramba ma esili pas zibera payer ngo maman atie drapeau na ya esili. Donc rendez-vous vendredi. Donc rendez-vous le 2. Vendredi le 2 à 18h. Anniversaire, jour anniversaire ya Marise Keta. Ah Marise Keta, je crois qu'on s'est retrouvé dans nzembo oyo. Marise Keta. Donc mardi sur YouTube. YouTube na ngai eza Kimbangu Solo, page officielle na ngai Kimbangu Solo. Donc à partir de 18h bofungola déjà ba ordinateur, ba téléphone, bozwa clip joyeux anniversaire et bana Kinshasa le 3 bozwa na ba chaîne tout. Toyembela Marise Donc, Keta, parce que ye pe ya jour anniversaire. Voilà, c'est ça. Maman na Miraciel. Maman na nani? Miraciel. Maman na Niema. Miraciel. Voilà. Donc c'est ça. Maman na Miraciel Lucia. Donc, na bosana te, na bato ba soutenir nga, wa bena na ko bomba ngo te. Neti Yvon Chilombo. Yvon Chilombo, mon frère, ça fait vraiment plaisir. De vraiment soutenir ma solo côté moral, financement, a soutenir ma solo Yvon Chilombo. Na pesi mbote koto zali. Na pesi so mbote na Thierry, Thierry Luwangu. Moto asalinga ba suki oyo bozomona we propre oyo eza ye na salon Jimmy Lame d'or na Viry Châtillon. Na bosani te Wilbri Kayembe, le grand manager. Oh, Wilbri Kayembe, topesi Le grand ye. manager. Babi ye nde mutu azo Ye azalaka simba na mwa solo. don ya Aza na management. don wana Kayembe. Donc ye nde mutu asimbaka mutu. Wilbri Donc, topesi ye mbote. Wilbri Kayembe na pesi ye mbote. Na bosani te. David Mangaya. Oh. David Okoti kuna Mangaya. de? Ya Fanny Tshisekedi. Napesi mbote kota azali. Napesi mbote na Filemo Diantezolo Makanda. Napesi mbote na Fana Babote, mama na David, Jefana Danael, da mama bana. Napesi so mbote na mama Julie Wabembo, grand frère nanga Carmelo, Rigo Lukamba de petit frère, Lorette Lukamba de mama Mbongo Makese, nzembo na yo ezobima vendredi. Wa mama ti, ah, botinga. Ah, mère na biso. Voilà. Napesi ye mbote et nabosani te Deborah Lembo. Mwasa pembe, nabosani lisusu te Laetitia. Napesi bino tu ba mbote et nabosani te le grand, grand, grand Mayasi Djonga. Djonga Okula. Djonga Okula. Balobi tomonanaka wana chaque samedi, ye azalaka wana. Afongoli lisusu eloko mosusu na Arcueil. Kala te bomoni pe lisusu na Kinshasa. Efati. Donc vraiment merci na bato to basoutenaka ngai. Nalingi bino ya mingi. Bana Kinshasa, nayebi ki émission bozolanda yango. Kala te nazozala na Kinshasa. Naosala un mois après naoke Tanzanie, naomema groupe na ngai moto oke Tanzanie, tobeta na Zanzibar, je crois que na février. Donc ba musiciens na nga tout bozala posé na zoya. Voilà. Voilà. Merci na bandeko tout balandi biso, merci na David Kapala Sefocam Studio ne tobisa bino pour ba mariage na bino. Merci na Oxy de la République, merci. Merci bandeko tout bazaki beli botali biso. Merci na Deo Mokolo mon ami, merci na bandeko tout bazaki connecté pour chercher ce moment. Biso na bino tukutani mbala sima soki nzamba zongi te numéro na biso eza wana. Vous contactez biso pour ba fête na bino, pour ba manifestation na bino, pour ba mariage, pour na photo, pour na makambo totali audiovisuel toza wana. Restez connectés, on est ensemble. Soki nzamba zongi te tokomongana. Kitoko.